Rafin Tumba landa maloba oyo ndeko mobali akoloba. Emission oyo ezali pona yo et est très important ndeko na biso Rafin Tumba. Makambo nga na koloba wana okola na note. Mais oyo ndeko mobali azoloba eza makambo na yo. La nango penza très bien. Oyeba, li kamonini, ona ina loba na yo, a partir na koyoka kaka maloba yendeko mobali, atanga na lobi ola ninga ite, ezali deja très important. Yango Rafin Tumba, na kochela yo ndeko mobali, akoloba pe na Lingala, na calme nyoso, na respect. Vraiment, intina lobano mingi, oyo mokola nango. Bote ba papa, ba mama, ba deko. Bote ba rando, na ba randonete. Bote ba toyo, ba lingaka rando, na ba oyo, ba lingaka randote. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote ba namike na ba bébé. Mbote ba Sainte Anne-Marie, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Mama Rafin Tumba fungola matoyi olanda ndeko mobali. Ndeko mobali yo ayebi yo te, amona yo te, na kombono ayoka te. Melanda makambo akoloba. Bonjour, bami na ngai nyonso. Nazali kolanda emission moko awa bola na ngana no bien. Na mo ezali notre frère Ken Piana. Na ser na biso oyo na moni kombo na ezali Rafin Tumba. Et logo moko na landi emission o na moni frère nangai Ken Piana na eko pesa yo conseil. Mon frère, tango o sala bemission, bozala kana mayele ya biloko koloba po to sa ba congolais biso nyonso. Na moni ndeko na mwasi bozala na emission na yebi ete vraiment. Mais na moni loko moko sali ngai pasi. Yo lobi a part bemission na mino bozala ya musique wana etali ngai te. Donc wana za musala na mino bozala ka. Mais tango bozolo ba biloko mususu, foye baka eloko musoko ki koloba pona oyo ko ki koloba te wana za télévision. Yo lobi ser wana Rafin Tumba ayenzela mai. Yo oyenzela ya avion okomi mon frère mwana mbala resona kaboyete mutu oya luka ka vie aloba kaboyete bo respecta ka ba mama mwana mwasi biso ba congolais tozo regreter tango nyoso tozo loba abande kona biso ba kufa na nzela mai mais notre sœur asali makasi ya komi ere ke o remercier kutu nzambe yo zo fingi yo zo mona lokola yo za danze ye lokola enzela mai ka za danze te mon frère ozo kosama omoni nengo za boye. Na siri kuna na esko zali na Belgique okubwa kangunda okoluka pe mukanda ozolana metango boko kubwa kangunda bino nso boko luka mukanda pa fande ko ana mwasi akokozwa mukanda liboso nayo tango bozo solo la boza la kapena mayele fore tira ka ba parole oye koko choke muninga oyebi pasi ndeko ana monite boni boni bazo kufa me yo pena ndeko no congolaise akomi biso watu zo tungisa mabande ko bazo kufa faloza la nesengo Ken Piana. Yo solo ba ke yo yenze l'avion, mon frère est salaka nangwe lokote. Mais conseil na kopesa yo, keba o eza frikite, o komi deja na poto, ba realite a poto, keba. Ma ser, o yo ba fingi soki Rafin Tumba, oza courageuse, ngana ndime liyo, pe na le liyo ma be, donc oza pena mwasi na katya basi. Félicitations ma ser, kedi mpiana bilo kwa no lobi, ko sala susu nengwanate. Zalaka na objectif ya emission bozo sala. Tango zo kritike muninga zo sala mama na rere mon frère. Po mwana mwasi ya nenga zande mwana. Soki yo zalaki kongolete. Ngai janora la délivrance. Nangana iya na mboka nyo sazali. To yo kanana bala ye na pesa ye mukanda. Siko to tela soki yo finga sunde kona mwasi. Bo sala aboyete. Eza mabe makasi nengo lobi ba biloko oyo. Mukolo mususko zongi la su biloko ote. Wana zali ndeko na yo. Na yeko pesa Ken Piana. Conseil. Ozali mon frère na lingaka yo mingi na bemission na yo ya fimbu na fimbu. Me ko sala susu boyete. Wanozo kritike liboso batu. Asa ndeko na mwasi ko yanze la mai.
Et ça, n'a pas été que c'est l'avion qui est fin du monde. Mais le plus, on a l'obino, moi, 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 si on a, bota la kaka vina bino ndenye ko zala na poto oko mona ndenye nzamba ko pambola e poza courageux ko sala subo ite ken piana yango na eko pesa yo message boz respecta ka ba mama même tant boza na bémission eko sala mala mon frère na kan sa mutu wa yebi ken piana tindila e mission o soki o mona yango sika zali la Belgique ezalinga janora la délivrance premier avertissement ken piana keba. Alors, Rafini Tumba, Oyoki Makambo, Ndeko Mobali Alobi. Ndeko Mobali aza sincère à défendre yo na logique des choses. Mais likambo ngana loba, makambo ya lobite. Likambo ngana loba, oyo yo, okanisakaso koma, okomate. Na réseaux sociaux de Konanga Rafini Tumba. Na ba journaliste mususu baza leo na Congo na ba télévision. Tango zo ati na poto azasi ayebana. Boyebana te. Rafini Tumba ti oya poto. Oye njela mai. Batu bazo landa tozo sale lo bemission. Yomoko salaka. Mezana batu na poto ti lelo. Ba yebi yote. Ti na kata liye misika yo vandaka. Ba yebi yote. Ba yebi pe kombo na yote. Na kanisa. Yomoko kamweno. Ndeko mobali ayebi keni piana. Malobi keni piana yami ndeko mwa mwasi. Na yebiete, komone Rafini Tumba, a kote liyo, aza sincère, a ignore yote, a lobi penza verite, a yebiyote, a yo kaopete. Ozomo na Karin Mokonzi la baron, so ki mutu moko alo bagali ingala, a lobi a yebiete, avanda kapena poto, en tout cas, à cause. Tant on a le bimoto à l'obaradingal, d'abé étranger, ne banderi tant Karine Mokonza yaki. Ce qui mouta lobi, a yébiété, a goloba, a yo karakombonai. Mais le lo oyo Karine Mokonza la baron, 4 ans na poto. Ce qui mouta lobi, a yebi été, waya. Waya a yebi été. Surtout ce qui mouta bakisi, même iko yoka, na yoka kete, wana penza lukuta. Po, soko yebi miziki ya Congo, o yebi Karine Mokonzi. Soko yebi Mokonzi mboka Congo komo ni nani, oyebi Karine Mokonzi. Soko yebi Mfumbwa otoliaka, oyebi Karine Mokonzi. Soko yebi Kwanga, oyebi Karine Mokonzi. Soko yebi Leste zana ba problem, oyebi Karine Mokonzi. Alors, Rafini Tumba, soki nazo tanga kumba Karine Mokonzi, ezali pona, premièrement, na se inventé, na sala vantar, na laksa munene, ya Karine Mokonzi. Deuxièmement, pona yebisayo, nano komite. Nano komite, yebisano kutunga iteke o, oza nango posa te. Non, wana ebi. Posa wana omakasi. Posa na ukut okoma te. Mole kakarine. Omanyango lelo te. Ti te rappel. 3 fois la baronne. Ozu $700. Epaya.
Fabregas, même 700 dollars n'est aux Olés Sayango. Tu te rappelles? Ok. Tango Bima, l'internet, aux Arotang et la Bissot, ma musicien Yamba, ma télévision Sala, ma niveau. Olinga ki olak sa kote yo zali na kote to kokocha yo. Momoni rezilta. Moutwa ye pwa lobe la ken piana. Alobi makamo mabe na ndeko mwasi moko. Aye bakiete. Lelo ndeko mobali aye bi kombo na yo. Rafini Tumba. Yango bolo baka. Peko mama. Dans ma circonstance, je suis na malheur, mais c'est bon. Yo pe na moma onde ko mobali akei, alandi keni piana, po ayebi keni piana. Ayoki misio wana pesi na mawa, mbala moko ayebi kombo na Rafini Tumba. Ayebi kokatisa nzela mai, na chambre air. Bon, wana ayebi te soka ayebi. Lokola ayebi kombo na Rafini Tumba, nga inde ko mobala ebinga komitungisa te tanga kotala pananga na tango sa betaki amonaki yo pa ken piana sa beta internet ayebi yo sikoyo yango wana tango ozo croire ke te nga ina sale loko na sale loko te sina koma okoma te. Okoma na poto, me boza toujou lokal. Bo chika la kuna. Ta wana lobi lokal, na kositea. Rafini Tumba, ma yebiyo na kotega oza ovane, na bandal, po ba kroniker, na ba kronikez, malaga mingi kuna, na bon marché, na banjili, na ba changu, ma yebiyo tea. Nebe koloba, baye bayo te, esali nini. Me, eza necessaire, eza necessaire. Ba banlie wana, ya ombo de simbi poto. E simbi poto, eza, ba tata oba yali boso te. Oba za ba tata na biso. Ba generation na biso pe kakate. Mais bani belo monaka ya borizina ba congolais to métis alors bana balier mutu bana bali ya Congo bazaba descendre na ba do ba bali wana ba changu ezana ba descendre e belé na poto basala kapena ba fonctionno ba fonction ya bien na katapoto. Na ba biro, ba bisike bele, ya bien. Ba komini tuweza na batu. Me bana, ya ba bali, ba leki na ba desanda. Ya mwana tangu, bisika ba koko na bongo ba uta, ba yebi yote. Eza problem. Kotu na nunga teso ye Karine Mokonzi, ayebani. Oui. Karine Mokonzi, tango yaki poto, azo renye toujours. Oui, na babalye, eza na babalye, ba yeba kie. Parce que sala ki na RTGA. Ndenge, yo, ba yebi yo, ok. Kwa le kaki na television, me, ba yebi yo kakate, ato le kaki. Karine Mokonzi, sala ki di kambo ba sape. Na makambo yo, esepe ni sakabato babalye, et puis ça rabat à côté de Moussoukanda. Alors, ceux qui balient ces pays, Congo Mobimbe d'accord, c'est un étranger. Donc, Karine Mokonzi Ebani. Et puis, dans Moukola Leloy, TikTok est facile. Donc, on a quatre républiques démocratiques du Congo, en Afrique Mobimba. TikTok est à Tina Bamama ou Banambara Kwanga. Karine Mokonzi Ebani. Pour la TikTok, ba TikTokers,
ba interesaka na Karine yo atuka ezati ba interesaka na yote ba kontagande teke ki existe ataba oba yebio ba kontagate ezaneti yo lali batwemba lia ba bia chika ya lana yi do ugulia tafufu ego chika la ata fufu ilala so peo kebite ulali kanzala yangwana Rafini Tumba yeba sokoza journaliste atoke salaba misala ya waneza Edisonians na seya Edisonians elogo ni alaga elogo te ok atoke sala Edisonians oke sala Ed Boulanger oke sala Ed n'importe quelle Ed pour le la Belgique professionnels ali Ed ezala ngomba bete Ed Medagère Eza musala tu sala kana poto. Alors, tango zo sala musala na yo, yebaka, ki journaliste zwango serie. Ko yaka tepo yoki bakamba gigola, osali, okanisi batuma yoki. No. Nabiso oto yebiyo, to landiote. To yeko yeba na retar, tango balobelo na payi. Mais pas na yomo to landi te ozomona soki nga la landi makamuno po na ke luko na sa l'émission mais to landi te siko grâce à ko le kapa keni piana bato mususu ba ko landa yo ba ko kombo pa tonton oyo mususu pe ba ko ka Rafini Tumba loko la lobine te ko za journaliste ba okipe na bangote bako tchana bangongo kate. Bako leksango. Ndengwana. Yangwana Rafini Tumba. Vrema. Pona ko se kompare. Komparaka na. Nandan. Sintia Wadol. Oui. Sintia Wadol alekio muke. Mais comparé à Gadaï. Oui. Au moins, on est des blagues. Hein? Et ça blague. Si tu vas donner, n'a pas de mikila de kio. Mais il y a des dons qui sont là. Moi, je suis équipe nationale. Oui. A fil, le ragout qui est là. Il y a les kio qui sont maniatio. Ce pas Sakai ou Sakani. À la liste, on a vendu lio. Aza toujours la taille guidar. Ya misuni misuni sikoy. Guidar baz. Yoka lourdes. Moi na mama misuni misuni. Bois noir teint original. A bois kato complet. On comprend? Bon, Rafini Tumba. Na yapona lobino mabete. Na yapona ibisayo. Réalité. Tu veux non? Ok. Si tu as pesa bébé na biso mbote. Na lobi pesa bébé mbote. O pesa papa na mbote te. O papa azate. Bonjour, bami nanga inyoso. Nazali kolanda emission moko awa bola nangana nou bien. Namo ezali notre frère Ken Piana. Na ser na biso oyo na moni kombo na ezali Rafini Tumba. Elogo moko na landi emisio o na moni frère nangai Ken Piana na eko pesa yo conseil. Mon frère, tango o sala be mission, bozalaka na mayele ya biloko koloba po to sa ba congolais biso nyonso. Na moni ndeko na mwasi bozala na mission na yebi ete vraiment. Mais na moni eloko moko salinga ipasi, yo lobi
à part mes missions na mino bo sala ya musique wana tali nga ite donc wana za musala na mino bo sala ka mais tant bozo lo babilo ko mususu foye baka elo ko muso ko ki koloba pona oyo ko ki koloba te wana za télévision yo lobi ser wana Rafini Tumba ayenzela mai yo oyenzela ya avion okomi mon frère mwana mbala raison ka boite mutu oya luka ka vie alo baka boite bo respecta ka ba mama mwana mwasi biso ba congolais tozo regretter tant unyoso tozo lo ba abande ko na biso ba kufa na nzela mai mais notre sœur asali makasi a komi ere ke o remercier ku tunzambe yo zo fingi yo zo mona lokola yo za danze ye lokola enzela mai ki za danze te mon frère ozo kosama omoni nengo za boye na asir kuna na esko zali na Belgique okubwa kangunda okoluka pe mukanda ozolana metango boko kubwa kangunda bino nso boko luka mukanda pa fande ko na mwasi akokozwa mukanda liboso na yo tango bozo solo la boza la kapena mayele fo retira ka ba parole oyeko ko choke muninga oyebi pasi ndeko na monite boni boni bazo kufa me yo pena ndeko no congolaise akomi biso watu zo tungisa mabandeko bazo kufa faloza la nesengo ken piana yo solo ba ke yo yenze l'avion mon frère est là kanangwe lokote mais conseil na kopesa yo keba o esa frikite o komi deja na poto ba realite a poto keba ma sœur oyo ba fingi soki Rafini Tumba oza courageuse ngana ndimeli yo pe na lelio mabe donc oza pena mwasi na kati ya basi félicitations ma sœur ke di piana biloko ano lobi ko sala susu ne mwana te zalaka na objectif ya émission bozo sala tant vous critiquez moninga vous sala maman na rare mon frère pour moi na moi ndenga za ndenga na soki yo zalaki congolete ngai janora la délivrance nangana iya na mboka nyoso azali toyo kanana bala ye na pesa ye mukanda siko totela soki yo finga sunde kona mwasi bo sala boete eza mabe makasi nengo lobi ba biloko oyo mukolo mususu ko zongila su biloko ote wana zali ndeko na yo na yeko pesa ken piana conseil ozali mon frère na lingaka yo mingi na bemission na yo ya fimbu na fimbu me ko sala susu boete wana zo critiquer liboso abatu azali ndeko na mwasi ko yanzela mai eza na ngote kende yo yenzela avion ke fin du monde me ekloko na lobino omoni mwana mwasi wana bota la kaka vina bino ndenge ko zala na poto oko mona ndenge nzamba ko pambola ye poza courageuse ko sala susu boete ken piana yango na yeko pesa yo message boz respecta ka ba mama même tant boza na bemission e ko sala mala mon frère na kanisa mutu oya yebi ken piana tindila ye mission o soki omoni yango esika zali la Belgique ezali nga janora la délivrance premier avertissement ken piana keba. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengia Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na babonne ba fa nyoso ya Elengia Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipekiama. Bonjour, la Elengia Combat Congolais TV vraiment. Ya boss na biso JP Kiama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiama le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na voza isaote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengyakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengyakomba Congolaise TV. Bon te belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengyakomba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na babonne ba fa nyoso ya Elengyakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipekiama. Bonjour, na bakalinga ke lengia komba, Congolais TV vraiment. Ramo la zana, chef de chef de topo. Ya posta so jipe ki amata a e boss de boss ya ni amaya danger. Donc on va que ça me tolo la zaki. Bu, ya boss na biso jipe ki ama, nzambe na ngai. Ba boss bazali Ba boss bazali. JP Kiama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiama wana na koza ngisa ote donc na koko le katisana na pesa mo boss JP Kiama boss de boss.
Mabote bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zulanda, Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fa nyoso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, je suis un Je suis un boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.